te bandeko balandi kana avec une télévision tant que koki pona bino kozo basango yango ngai beti mokolo ya lundi 20 février 2023 si mama tango nde bozi ba détails. Tata Mokonzi Ekolo Congo démocratique, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a ingela kina ouverture ya 36e assemblée générale ya ba chef d'État ya gouvernement ya Union africaine mokolo ya samedi 18 février 2023 na Addis Abeba na Éthiopie siège ya Union africaine. Piris Pimbele. 36e assemblée générale ya ba chef d'État pe ya gouvernement ya ba pays membres ya Union africaine et fungola ki ba porte na yango mokolo ya samedi 19 février 2023 oyo na siège na yango oyo ezwabi na Addis Abeba capitale ya ekolo Éthiopie. Wapi 135 pays bazali bongo ko participer parmi ba chef d'État oyo bazali présent tata mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kuna. 36e session oyo ezala ki marqué na bokundoli ya 60e anniversaire ya création ya organisation ya Union africaine pe 20e anniversaire ya création ya Union africaine. Na bozui bango maloba, président ya commission ya Union africaine, Moussa Faki, secrétaire général ya Nations Unies, Antonio Guterres, pe bato mosusu oyo bazoki maloba, ba tonda ki tope ba randa ki hommage na ba père fondateur ya Lingomba oyo esangisa bikolo ya Afrika. Na ngambo na ye, Moussa Faki ye atalisaki regret na ye ya komona ete après 60 ans Afrika ezali kaka kokende liboso te. Ezali kaka mine tope na kati ya mikakatano ya sécurité. Yango ezali ko freiner développement malgré ba richesse nyonso oyo Afrika ezali na yango. Na ngambo mosusu Macky Sall ye na kozwaka exemple ya Congo démocratique a félicité ki décision ya ba chef d'État na conseil ya paix pe sécurité ya Union africaine pona kozungisa bongo kimia na Congo démocratique na nzela ya communiqué final oyo ebimaki wapi ba sengi na ba M23 pe ba groupe terroriste mosusu ba kokwa bongo kotika manduki pe ba bimali banda ya Congo démocratique. Kaka na cérémonie d'ouverture oyo président ya ba Comore Azali Assoumani azwa kibongo ebonga na ye na moto ya Union africaine na esika ya Moussa Faki. Wapi, biro na ye ezali bongo kompoze na président Masisi ya Botswana Ndayishimiye ya Burundi pe poste ya vice-président oyo bapesaki na ba pays ya Maghreb ezali kaka na masolo. Macky Sall na ngambo na ye azwi bongo ebonga ya rapporteur. Esengeli koyeba ete na diplomatie oyo azalaka na yango tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a réussi kozwa pona RDC ebonga moko monene na moto ya Centre Africain ya surveillance ya ba épidémie oyo bapesi epa ya mwana mboka Jean Kaseya. Ngonga ebeti. Bayi parti politique les républicains et présidente Marie-Claire Kengo Dondo bakundola ki 5 ans existence ya parti na bango mokolo ya samedi 18 février 2023 na salle o examina Congo loisir na présence ya ba cadre ya parti o ba uta ki na ba différentes provinces ya ekolo Congo démocratique. Patrick Lusala azaki na bango na compte ya Ngonga Ebeti. Parti politique, la présidente Marie-Claire Kengo, femme forte et intelligente, parti républicain, bakundola ki 5 ans parti na bango mokolo. Ya samedi 18 février 2023, na espace Congo loisir na commune ya Lingwala. Liboso ya ba cadre o ba uta ki na ba différentes provinces, na bokomi ya numéro 1 na bango, madame Marie-Claire Kengo. Bayi parti républicain, ba yamba ki na kei moko ya kosakana te, kotalisa e ete, ba azali simanaye. Nde secrétaire général, papa Dav, azwa ki maloba e pa ya modérateur pour la représenter ba cadre nyonso oyo bazala ki a ndenge tolobi ba uta ki bipai na bipai nde koma ki tango ya ye moko numéro 1 présidente Marie Claire Kengo oyo apise ki matondi na ba ebanso bazala ki awa rappeler bango des avantages a parti ete bazali atana na représentant mon côté na gouvernement même na ba entreprise nde na processus électoral oyo ezali en cours asingi na bango ba s'enrôler massivement pe balandela ba processus électoral oyo malam malam a sengi na bango ba préparé ba se mobiliser sur terrain pe ba prêter ba candidature na bango azante ko tel sa bango ete bazali na kati ya Union sacrée pe bazali sima ya chef de l'état congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo boyo kayé ndenge a biti ngonga to organiser matinée politique eza po na ko fêter anniversaire ya parti républicain ba koki 5 ans et to sali yango po na pour encourager ba membre na biso
Bazara toujours fidèle na biso toninga ki to sala bango plaisir to organiser anniversaire et à partie et koye bisabango pe que au quoi to komi la veille des élections to e bisabango que biso nyonso to za na kati ya union sacrée au quoi union sacrée zo ko ma plateforme politique to za na kati pour to encourager président na biso Félix Antoine Tshisekedi to za la simana e pour na vision na e. Et le baki moko présidente Marie-Claire Kingo na parti républicain bazali kaka na idéologie moko conquête et l'exercice du pouvoir ngonga e piti. Mwa na mboka François Rubota cadre na mouvement social pour le renouveau akitaki na quartier Matadi na commune ya Bumbu pona kosola na ba militant ya MSR ya été nywana makambo maike ya mboka pe ya parti lisusu kotala ndenge tata mokondi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko bunda pona kimia ezonga na este ya mboka Lili Maleka Christian Malanga bazaki kuna pona konti ya Kanek une télévision ngonga ebeti. Mon collègue dimanche février Oyo Ezalaki a reporté pour la patronne du ministère du développement rural moi l'amboka François Rubota yé a salaki de centre moko na kati mata du sur avenue Luyé na commune ya Bumbu sikapi akutanaki na ba militaire mouvement social pour le renouveau MSR na mukuse François Rubota lokola cadre na MSR a sepela ki kosolo na ba Bumbu commune Oyé a poni ya liboso sur 24 communes ya ville ya Kinshasa sikapi akani kotambula accompagné na ba cadre misusu ya MSR kotanga fédéral pescoteur général adjoint Awa, bayembaba kiki toko, nesengo nyoso, François Rubota, afungola ki masolo, na ba poemi bale, ya mutu yae. Yali boso, asolo ya ki na bango na oye, taliba enjeu politique, ye, aye kozo alisu sou situation sécuritaire na SRDC. Lo lenge nini, azali ko bunda, po na kozo nsa kimia, na SR mboka, na sima, asala ki presentation, ya bayi MSR oyo, bako zala ba kandida, na provincial, pe national, na funa. Na maponami oyo ezali koya wana ekomaki je ya question réponse nyonso elekaki malamu bayi Bumbu bazalaki satisfait na biyano na bango boyo kangunga tamolo na ba komini bisoko partie politique du mouvement social pour le nouveau donc pour la bino professeur bino bote porto sur la paix pour que Nous sommes en train de faire un peu de temps. Mouvement social pour le renouveau MSR na bokusi sala ki réunion ya comité exécutif na bango na nzela ya bakadre na bango tutangi François Rubota na secrétaire général AI Jean Chrysostome Vamwiti na siège de la parti oyo ezo mbongo na ville de la libération ex 24 novembre na commune ya Gombe wapi e sangisa ki ba fédéraux na ba sous fédéraux pona kosola makambo maike ya motu ya Lili Maleka Christian Malanga bazungili susu. Awa na siège ya parti na bango oyo ezwami sur avenue Libération ex 24 novembre na commune ya Gombe. Nde balekisaki réunion ya comité exécutif na bango mokolo ya samedi 18 février bayi mouvement social pour le renouveau MSR na mukuse. Réunion oyo ezalaki na bokambami ya bakadre na bango ya MSR François Rubota na secrétaire général AI Jacques Chrysostome Vamwiti wapi basangisaki ba fédéraux na ba sous-fédéraux pour la consolidation na oyo etali enrôlement kolengela ba candidat pour na
pona mezali ko ya pe lisusu 5 ans ya manda ya alliance de démocrate pour le renouveau et le progrès ADRP na mkuse wapi manda na yango elingi ko sila ebongi ko tala déjà le lenge nini ba ko ki ko tia mokambi ya sika ya ADRP po akoba na ko tambusa ADRP regroupement monene oyo zomi na kati ya parti na bango MSR ambia cesara ki total kati ya bayi MSR basolola ki kitoko pe bayokana ki malamu na tina ko tombola parti na bango oyo ezali toujours en avant. Le grand message a été que la structuration actuelle au sein du regroupement politique ADRP, Alliance des démocrates pour le renouveau et le progrès, où le MSR est membre, est une restructuration qui répond à un processus régulier de fin mandat de 5 ans de François Robota, et que la direction du regroupement a décidé de réfléchir sur une restructuration interne. Donc cet exercice au sein de l'ADRP est un exercice démocratique régulier et périodique. Et l'ambiance était bonne entre les affaires du MSR au cours de cette réunion du comité exécutif. Le MSR qui se prépare sérieusement aux élections. Nous avons toujours été un parti qui gagne avec ses efforts et qui gagne parfois sans beaucoup de bruit. Et nous gagnerons. Gonga ebeti. Nabasango mosusu Florent Lebe Mupia élu du district ya Funa azali na terrain depuis 2 semaines pour nakokabola ba matériel didactique au gouvernement congolais nanzela ministère ya EPST et puis ce qui ba élu ba kabola na ba différentes écoles ba circonscription électorale na bango pona lundi eleki ezala ki tour ya commune ya Bandalungwa pe Kalamu wapi Patrick Lusala a accompagné qui na konti ya kanek une télévision ngonga ebeti. Opération ya remise ba matériel scolaire na ba école ya Funa ou izali ko salema na moponami ya Funa honorable Florent Lebemupia izali ko koba lokola vrai parent lundi 13 février a quitté kina paroisse ko bandal an a complexe scolaire mapamboli ayambami epa ya révérend Willy lokola mosambeli ba bondela kinde a kota kina école ayambami epa ya directeur Yepi directeur a présenté honorable lebe epa ya belève bongo papa malamu tango akuta ina bana azanga ki malobate na kotel sabana ete geste uyo azali kosala pendant vacances parlementaires na ye ezali ko appuyer vision un chef de l'état congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo sur la gratuité de l'enseignement à remettre échantillon ba matériel ndé koma kitou ya école primaire 2P4 école primaire 1, 2, 3 awa pindingi moko ba kondia awa ba yambaki honorable Florent Lebe kitoko na kotalisa eba kokoso oyo école ezali nango surtout likambo etali ba pan ye moko pe aluka kikoyo kaka na matoi te Florent Lebe asali tout pona kotala ye moko na miso lenge pena ba condition ezali na kati école oyo à ceux qui sont toujours à remettre ba matériel et pas yabana. To se peli mingi to pesi merci mingi na papa député. O ya ko tike la bana ba matériel didactique. Po bana po ba comprendre bien ce matériel ezala. Pona ko laksa bango ko pesa bango ba ndimbola malamu kitoko. Ndi à ceux qui saki journée à lundi na école primaire 6 Yolo Nord Saint-Gabriel kaka na commune ya Kalamu. Awape aya mama ki epa ya directrice pe asali même geste boyokaye ndenge ya beti ngonga na ikota la école le lois ali tour ya Saint Gabriel na minute oyo ko pesa ba mpe ba materiel wana ko kansema tamba malamu na kati ya école Saint Gabriel ana yolo nord ezali pe occasion ko yelsa ba para ba boti ba bazali ko hésiter ti le lois ya ko ti na bana ba ba classe un pa te mbongo ezali te awa ezali gratuit awa ba sengi mo solote. Donc bon même bana na bino ba ko tanga malamu ce qui bana zali ko tanga malamu ezali a venir na yo papa na mama ya wone na pona ki mbaloyo na sunga bana na biso mike mike na ba école de façon que biso a parents tous à la satisfaire tous à la rassurer et
esengeli koyeba ete remise ba matériel didactique oyo eli ya Funa Florent Lebe Mopia atali kosala ba différentes écoles ya district na ye ezali oyo eutaki na maboko ya gouvernement na ndela ya ministère ya EPST. Eli ya Funa azali toujours kokoba kotusa maloba pe mayo oyo ba kondi bazali kotinda bango sur terrain moto ya bo esengeli kopesa eli susu maboko ngonga ye peti. Député provincial élu à Mouvement de Libération du Congo na circonscription électorale ya Ngiri Ngiri Edi Iyeli Molangi à Salaki inauguration ya pont ya paroisse Nyangara Mokola samedi 18 février 2023 cérémonie inaugurale et Salema Kiliboso ya bakambia likolo ya église Kimbangi c'était pe ba collègue député ya honorable Edi Iyeli Molangi bolanda bilili ya fiston Mandondo. Edi Iyeli, député provincial élu à Mouvement de Libération du Congo na commune ya Ngiri Ngiri, a apesi esengo makasi na église Kimbangiste paroisse Nyangara. Esengo yango ezalaki na kopesa bango officiellement mokolo ya samedi 18 février, pon oyo atongili bango na makoki na ye moko propre pona kosunga numéro 1 Kimbangiste pe basusu, soki bayina Nyangara na esika ya kokotela na petit sayo, bakotela mbala moko na avenue de la Libération ex 24 en novembre. Cérémonie inaugurale et salemi liboso ya ba collègue député honorable Edi Iyeli Totangi, question ya APK, Eli ya Maluku papier pia nandamu, Clovis Samba, Eli Antona MLC Peladi MLC Kimbanteke. Ba Kimbangiste, ba yambaki honorable na délégation na ye na akei moko très chaleré ba fongoli na losambo, numéro 1 paroisse Nyangarate na psaume 127, pe komakitanga maloba ya numéro 1 Kimbangiste vie province ya Kinshasa papa Sylvain Swalenge, pou na kopesa matou ina honorable Edi Iyeli na œuvre kitoko oyo apesi paroisse Nyangara. A koti na histoire ya ba ibanso basunga église Kimbangiste uta kalabakuki, ko bosa na yata mokolo moko te. Pe ba pambolie epa ya kolo nzambe. Wane za yaki maloba ko uta epa ya reprezentato pe mokambi ya Kimbangiste papa Simo Kimbangu uta Brazzaville. Nde inauguration esalemi Edi Iyeli ya kati ruban symbolique, président de collège abene yango na mai ya kamba. Edi Iyeli Molangi, abeti mga pona kopesa historique na bokuse, ndenge nini azwa kili kanisi ya kotonga pon oyo pe asingi na bana Kimbangiste pe bakambi ba soutenir ye na losambo na kotala misala oyo basala ka boyo ka ye. Edi Iyeli Molangi tata lopango ya Ngiri Ngiri a signé ki livre d'or pona kotika archive tope elembo na ye ete ale kape awa ngonga e peti. Milulu ya une année ya complexe commercial et tongama la propre fond ya question ya assemblée provinciale ya Kinshasa na commune ya Maluku o pe azali mopona mina bango papi et pia na nzamu et salema ki mokolo ya mardi 14 février 2023 na tango ba monde entier bazaki kokundola Saint Valentin Bulanda. 14 février 2022, 14 février 2023, jour pour jour, une année kokiuta complexe commercial ya élu ya commune ya Maluku papi et piana oizwami na quartier Monaco Mosikate na maison communale Ibanda. Espace moko kitoko neti kutu ozali na commune ya Maluku te. La valeur sur Yabana Maluku a tonga ngo na respect à ba norme ya construction na katuko kuta lounge bar, restaurant moko ya VIP, awa spécialité na bango balamba kakaka bio et lubu moko kitoko, hôtel moko ya qualité, oye kosunga kaka bana Maluku te kasi population yon soba uta kalibanda tope na kati ya ekolo Congo démocratique, boîte de nuit ya dega, bongo na se ba magasin ebele ndenge kaka bile zali kotalisa.
maluku ya kala. Eza maluku ya lelote grâce ya questeur ya assemblée provinciale ya Kinshasa, papi epia na oyo, azala kana souci ya circonscription électorale na ye. Nde journée ya 14 février 2023, ezala ki na ambiance moko ya kosakana te tango badaki kokundola inane espace oyo elia maluku ya tonga. Azala ki accompagné na molonga inaye madame Nasha epiana gâteau d'anniversaire ekabola maki ba différents DJ ba agrémenta ki journée na musique ya boye ezala te uta maluku ezala nde bana maluku ba confirmé ete papi epiana azali kaka ya batekete kasi ya maluku mobimba pona nini changu te po eyebalaka ete maluku ezala kaka soki moto azali kokende pêche tope batu balingi ba voyager tope kosoma ba espace pona kosala bilanga kasi lokola souci ya lui na bango ezalaka ko valoriser komi na ye nde azotonga boye na maloba na ye papi epia na ebisi na bana maluku tanke bakopesaka ye confiance mpe kozalaka kaka na bango akosala lisusu koleka mai oyo asali deja na maluku boyoka ngonga Ndenge kaka balobaka population soki asali choix ya malamu na moponami na ye asepelaka tout au long ya manda yango ndeti papi epiana azali esengo ya maponami ya 20 décembre 2018 ya komina maluku ngongai peti. Honorable Donasi Antumanga Tshibalama Tembele ya Simandako akutanaki na babase na ye ya mutualité le comptoir mokolo ya dimanche 19 février 2023 na commune ya Kimbanseke route Mokali Mija Alua Judex Makingo. Azali koko bakaka na ba descente o azaka na yango wapi akutanaka na babase na ye pona kosolola na o etali vision azaka na yango. Honorable Donatien Antumanga Tshibalama Tembele ya Simandako akutanaki na ba mutualité le comptoir mibafer na mokuse oyo bazali baninga na ye bakola elongo mokola dimanche 19 février 2023 na avenue Dibanga Meno na quartier Mundi na commune ya Kimbanseke. Na bokomi na ye ayambamaki kitoko Matembele ya Simandako Donatien Antumanga azwaki maloba pona kotalisa bango vision oyo azali na yango vis-à-vis ya mitie na bango. Pe azanga kite kolobela na o etali maponami ya décembre 2023 pambate yazali kandida. Koyoka ba initualite le comptoir bango basepela ki makasi pe bakani kosoutenir ye na ba domaine nyonso. Rencontre oyo elekaki kitoko makasi boyo kangonga ndenge betami. Nous avons un sentiment de joie par rapport à voya ya honorable Donatien. Alors, c'est notre frère, notre papa du terroir. Et ambié vraiment à Boboto avec beaucoup de joie. C'est ma déclaration là. Et c'est moi, on a son nom de la monnaie. Prenez par le bac à papa, il est ici. Donnant à l'agneau, c'est ma salade qui n'a pas ici. Mais papa qui m'a dit sauter. Et ça, quand m'a dit sauter. On a la folie, ma beau, pour bander, on a la folie. Tout y a bien, on a dit belle, c'est ma souka. C'est pour les amis. Les amis aussi, les membres, les membres, les on a dit que la petite a diplôme de mérite à Kimbanseke. Nous avons sur place, nous avons fait la on a eu ce pas soutenir, nous avons fait la salle. Pour tous les moyens, Kimbanseke, la vie commune, la vie Kimbanseke est développée. Gonga et Betty! Mwana mboka Ernest Itina Mayamba président ya ONG Briser la chaîne de la pauvreté BCP na Bokuse akendaki ko répondre na invitation ya ba mama to du jour oyo bazali ba vendeur na ba différentes marchés ya Masina mokolo ya dimanche 19 février 2023 Puris Pembele Christian Makutu.
sur invitation ko uta na lisanga ya ba mama tous les jours lisanga oyo esengsaka ba mama ba teki na ba wenze nde le chouchou ya bana ya changu Hermès itina mayamba président ya ONG briser la chaîne de pauvreté bisipi na mokuse accompagné na molonga ni na ye mama Rachel Tumba itina pe ba cadre mosusu ya BCP ba sala ki descente na masina na quartier de na balabala kizenga awa ba mama tous les jours bazala ki plus de 300 bango nyoso balata ki ba polo batia elongi ya président Hermès Itina Mayamba na bozu na ye maloba monsieur Pali oyo azali coordonnateur ya ba activité ya BCP a sala ki juste introduction pe sima a pesa ki maloba epa ya president ya lisanga mama to di jour mama Rokaza na weza wapi a sala ki moya bienveni pe a remercia ki president Hermès Itina Mayamba bongo monsieur Pali a zonga ki lisusu pona ko presente bureau ya BCP na bozu na ye maloba Hermès Itina Mayamba a explika ki na ba mama to di jour BCP ezali nini e sala ka nini pe ba avantage na yango ezali nini e sala ki esengo na ba mama to di jour sima a pesa ki maloba na molonga ni na ye mama Rachel Tumba Itina a pesa ki merci na ba mama to di jour na lolenge ba yamba ki bango pe ala ki bango ete makambu ya bien ezali kuya ba mama to di jour ba hésita ki kotute mbala moko ba remplir ba fiche d'adhésion na bango oye ni koloba ete ba koti na kati ya BCP ba sala ki pe ilaka epa ya président Hermès Itina Mayamba ete ba koti kayete awa ambiance ezala ki ya kosakana te boyo kangonga. En tout cas, message na biso na ba maman ezali message ya encouragement pe message oyo ya ko rassurer bango que l'ONG BCP est ko encadrer bango na ba activité na bango et ko aider bango ba apprendre ba technique ya entrepreneuriat pour que ba ça un impact peut ba atteindre croissance peut ba créer valeur ajoutée na ba activité bazo sala pour que ba kende liboso to ko aider bango na retrouver ba moyen de financement to ko aider bango na accompagnement juridique à travers ma conseiller Oyabiso pour qu'ensemble tout tombe l'inquiétude en Boka Congo. Oh, leader Nabiso, papa Itina, Mayamba Hermès, tu soutenir Itina sur le moment du jour. Moussala, Zosala pour la Boka Congo, de Tina la Kota, la famille Nangamo, ma Kota Rosenga, et que tu as ma province, la Lamta Sil, qui veut qu'on m'a dit qu'on a pour le Liboso. Ngonga Ibeti. Coordonnateur provincial et synergie des démocrates pour le développement SDD na beaucoup c'est moi na mboka gueleur boseke laissé à cela qui va descendre na deux quartiers commune Ngaliemang to tangi ngomba kikusa na lalu kota la lolenge ba érosion ezali kotungisa population ya côté wana o bazali bongo ba base na ye talatina ba beti ngonga na bilili ya Judex makingo pe mongongo ya Lili Maleka. Na souci azalaka nango gelobo seke elesi coordonnateur provincial ya synergie de démocrates pour le développement SDD na mkuse pour na ville ya Kinshasa ye avanda ki na sete mokolo ya samedi 18 février oyo akenda ki kota la base na ye oyo zwami na commune ya Ngaliema mingi awa na ngomba kikusa esika erozo monene ezali kotungisa population eteni wana elongo na base na ye batambola ki makolo makolo na bisika wana erosion ezwami pona komona ye moko na miso salaki e pasi makasi fe mawa gelobo seke asengaki na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi aye bana kotala situation ya erosion kosunga population ngomba kikusa po bayebite nini bakoki kosala pamba te erosion yango ezali kokoba se kokoba gouvernement esengela zo solution na lumbangu kolongwa ngomba kikusa gelobo seke akitaki lisusu na Delvo kaka na Ngaliema kota la erosion monene lisusu oyo esalemi na lalu awa pe asolola kina bazi na ye na tina ya kosenga intervention ya gouvernement na occasion wana bayi Delvo ba profitaki pona kosala adhesion na bango na SDD boyoka ngonga message na nga na kokende tout drobi na tata mokonzi ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi nga na bengaka Fatshi Béton à travers notre présidente la dernière artiste du chef de l'état madame Nushka Tumba bayi Ngaliema
baleli mingi tata mokonzi ekolo. Message nazo s'adresser na yo. Tala likambu yangaliema epi kota likambo yo trouvé solution. Oyo bazabe lecteur na yo. Bako souffrir bandako ekokende. Yoka bayi kongomani bako souffrir yoka bango mawa trouvé le bango solution. Ndeka katolobaka biso na synergie des démocrates tolobi. Tout n'est pas perdu, il y a encore de l'espoir pour rebâtir un Congo nouveau. Coordonnateur provincial SDD Gelobo Seke, yé à lobby, préoccupation na yé, et zalakande, souci y a basi na yé. Gonga ibit. Mon amboka maître Annie Bayama cadre na Union pour la Nation Congolaise a kenda ki weekend eleki kozwa oyaye carte électeur na Kimwenza Puris Pimbele. Ba mama ya Union pour la Nation Congolaise UNC na bokuse balingi kutukutika la simate na maponomi oyo kusalema na 2023 ndakisa ya maître Annie Bayama moko ya ba mama ya nguya na kati ya parti ya mon amboka Vital Cameroun. Ye a telema kibongo mokolo ya vendredi 11 février 2023 e longo na base na ye ya Kimwenza pona kokinde ko se faire enroler. Maître Annie Bayama a tambola ki na carnaval moko motorisé e longo na base na ye loyembo na monoko ba drapeau ya UNC na maboko a tambola ki na route Kimwenza ki kokwaya na complexe scolaire les bons petits wapi centre moko ya seni ezwami. Kuna alandaki ba etape nyonso oyo seni esengi conformément na discipline oyo UNT epesaka bango. Kobanda na ko remplir fiche ti kino na kozwa carte. Bongo na esengo wana na bobimi na ye abetaki ngonga boye. Nous sommes venus prendre la carte aujourd'hui pour na ko pesa soki tomoni ba e oyo basalaki malamu na manda oyo ezokende na kosila. Toropesa bango manda mususu pour que ba continue. Tomoni ke makambu o ba bandaki ba silisi yango te yangwana toropesa bango sou manda mususu pour que ba continue. Soki pe ke tomoni ke bilan na bango eza négatif, tokopesa bango manda te. Zela lisusu te. Ba zela lisusu te ba sala effort toyebi ke fil eza mulayi mais ba sala effort ba lembate ba ya kozwa carte o po carte o nde ezo pesa bango pifo ezo pesa bango puissance ezo pesa bango power soki oza la carte o te même ces députés là ba candidat o ba oza candidat ba komona on importance te parce que biso nde toko pesa bango pouvoir pour bakende liboso na voix o na kotela ye yango nde ko pesa ye makasi pour akende liboso donc la population a traîné li sous pate ba ya ko s'enroler massivement ndenge tozolo bango na la banderole na biso population a traîné li sous te. Maître Annie Bayama azali bongo déterminé ya ko accompagner mwana mboka Vital Cameroun ti na victoire finale ngonga ebeti. Bandiko balandikana ki télévision ande to suksi basango ya ngonga beti ya mokolo ya lundi 20 février 2023 soki bosepeli matondi na Patrick Lusala oya zalaki na sima ya caméra montage et sima maki na alabamba ki sema elongo na tedi agwana soki bosepeli lisusu bopesa matondi na chef Pierre Pembele oya zalaki kosala ete ngonga beti ko ba toujours na kosala mosala yango na ndenge elongo bani pe boko bakolanda manaka ya la télé vérité kimia ya kolonzambe umabota mabili.